Soleil News Info, Diata Bao. Boyoka nanu. Tata aya mayo pe akoti sayo na ntembo na ye afin que o fana ke lombo na lokota tata na Yesu Masia. Ah!
Afin que Bazonga Soussou n'a qu'à se la bango, l'assurance n'a eu, tout le monde est bon, la commune est sous ma cité, mon nom est amen. Alors, je suis les années 40. Moto Oyo Apo.
Moko Sosola ete azali moto. Moto oyo akoyeba kombi bate la boko misale la paske alobi ete. Racheter le temps car les jours sont mauvais. Ne konanga sale la temps. Parce que Nicolasa yamabe yope lobby lobby ezana nzela o ezali ko zela yo nzela o ne yango oyo moto nyonso akoneka po ekende epa ya kata mais o milenge lindenge nini meme na kozonga ya mwana na zambe eske akoya ko kuto na ko ndima ayako kuto ne misale ya ndenge ni nini yango balobi ete oza fleur tika motema na yo ebondisama tika liloba na nzambe ezwa esika kati na yo Oyeba kotle kalisusu na un temps ya réflexion oyeba ete na zamutu na koleka mais na koleka ndenge nini parce que pona matisse eza pongi parce que témoignage ezali kolobama mais pona yo tango mususu kozala liwa liwa na ndenge nini molimo na nzoto tango mususu ekufi mais pona matisse eza pongi alali oyo tozo sala kweza nzoto zo kozongisala na mabele mais moto oyo bozokolela afandi na tango kozonga ya mwana na nzambe na loboko mobali ya tata elongo na ye na Yesu na kombo ya tata mwana pe molimo santo zambe tozongi susu matonde pa na yo kolo na nzela liloba ya certification soki epesa kati na biso sika ete nyonso oyo ezali kosala makati na esika oza possession mpe contrôle nango e okangama likolo ekangama na se oyo ekofunga likolo efungama na se na kombo ya tata mwana pe molimo santo amen Et Zambianzi Tusu. Tangu yifwene mukuvutuka kele katata unakoko kulubaka la kungenzambi